Bonjour, bonjour mes bien-aimés et bienvenue. Bienvenue chez moi, bienvenue dans ma cuisine, bienvenue dans mon bureau. Oui, bandeko nanga, je suis maman Laurette, je suis Afro Fusion Catering Services et je suis aussi une femme bonheur. Afro Fusion d'abord, pourquoi? Tout simplement parce que le business auto salana kaskat na Glasgow to bengango Afro Fusion ya monde combo ya business na biso soko fandi na mboka oyo biso tozali soko fandi na Glasgow na Scotland en tout cas bande kona ngai oza na mariage ozobalisa mwana oza na fête moko oyebite nini oyo lambela papaya na yo wana besoin mutase lo menu ya bien wana besoin batumo basale lo biloko ya qualité ya propre en tout cas komi tungisa te. Contacter Afro Fusion Catering Services ou qu'on la vraiment déçuté. À part Wanande Tolobi, il sous tout ça, femme bonheur, il a qui si nini. Et ça, basi oyo, bandime la yé sou masi à loko la bonheur na bango. Loko la mokondi, mobi ki si pe bonheur. Ya solo penza, ne konanga soto ndime li pe yé sou. Ya solo, oko expérimenter bonheur wana, na katkat na bomo inayo. Le lo bandime, ndeko to ena recette ya sika recette ya simple rapide nebo moni biso to uti na biso église lelo eza dimanche pe ezali fête de père yango tozo souhaité penza bonne fête de père na ba papa nyonso o bazo landa biso mukona lelo ata mama yo pozo landa kendo ebisa papa ke Afro Fusion mama Laurette a souhaité bino penza une très bonne fête de père. En tout cas, nzambe a pambola ba papa na biso ba kende li boso ba continue koza ba responsable ndenge ka bazala wana ba prendre soin na biso penza malam ndenge ka bazala ango deja bien wana sagesse penza ebele et continue ko sopana na kombo na Yesu. Bande kunanga lelo biso to sto lambaki mais to sala ki salade te ya mona sko to ye vite fait tout ça la salade de façon qui est ok pour servir yango na mesa salade moko simple ezaka ba fruit na biso to somba kaka na semaine mais comme eza dimanche ezo beba nango yango au lieu to bebi sa yango to tika mwe bebe expiré to lobi to sansa moka nyoso tout ça la salade na biso rapide salade moko ya simple vraiment très très bon yango c'était moke kaka to ngi to beta na salade oyo to koyi ko sala ba salade nyoso ya ba fruit bande konanga mais loko moko ya motuya eza que sauce ya salade to sopela ngo likolo ya ngonde za la vraiment important ya solo eza kaka miel na citron osangisi yango ensemble beti yango ba osopeli yango likolo ya mélange ya ba fruit na ibiso onions to tokati omona vraiment que maman non seulement saveur et ko bakisa ma secret ya ba fruit na ya miel et ko sala penza ke mélange wana sala ba penza ki toko na monoko et en plus de cela présentation omona fruit on dirait ezongenga. Eh yango penza ibakisaka moi mafuta wana oto mona kiza na ngoka miel na citron nde sala ra bongo pe en plus citron ezali ko jouer role ya ko préserver salade na biso pe po ebebate ya solo bande ko tozo landa video tozo tala penza malembe malembe biloko nini o biso to tie okoko sala ba fruit na yo préféré o yo lingi biso to sali ba fruit o to zaina ngona ndako de façon que to ko ka penza ko lia ensemble pe ko sepela po tu yamonde to tsu loko la dessert moko na lelo en tout cas ba maman to landa video merci. Ya solo penza bande konanga toza na 50 ml ya jus na biso ya citron tozo sangisa miel 50 ml ya miel na katikati na 50 ml ya jus ya citron et puis to bandi ko sangisa yango mi bale wana tozo mélanger les deux de façon ki sangana malamu et ça la penza jus ya citron na miel to tchango a côté nde yango nde to ko sopela likolo na ba fruit na biso wana toza na 300 g ya nana to sangisi yango na 300 g ya fraise to zui 300 g ya raisin to bakisi na katikati na bol na biso
tozwi li sou sou 150 gram ya mang, ba morso ya mang na biso, to baki si yango na katikati na ba fruit na biso, e pwi to bandi ko sangisa nyonso. Tozo sangisa nyonso, kaka po tozo ba fruit o ezaki na se e matape likolo, to melange nyonso to po couleur. Et mon ana mélange à ba couleur wana et ça la bien na miso ya solo to su ko jus na biso to ti ko ça tout à l'heure to sopi yango likolo ya salade na biso o to mélanger ya solo pinzande to zo mona to continuer li susu ko sangisa yango ko mélanger ko zwa o ya se wana et matali kolo to zo sangisa ngo pinza bien na lutu na biso tozo balola yango après tozu ba fruit oyo to bengaka mûr ya solo bande konanga la mûr oyo ezali vraiment malamu pona santé surtout pona bato baza na problème anémie wana tozo garnir salade na biso na ciboulette tozu quelques ciboulette nde to garnir nango salade et puis to continuer li susu mélange tozo mélanger tozo sangisa nyonso oya likolo et mata likolo pe jus et bal et kota penza bien na katikati na ba fruit na biso ya solo bandeko botala salade na biso ya ngoyo kitoko na miso ekomi na ngo prête ya ko servir to moni bande konanga e salade na biso très très simple très très rapide to sali yango rapidement e umeli na ngote ndenge to bebi sa penza ba fruit ton to moni ke ba fruit komi ko kende na ko beba o le to bwa kango ba mama na ngai to zelate beba en tout cas to kati kati yango nyoso to ensemble to sali na ngo salade de fruit na biso nde to moni o bwa ki moi un citron na ona moi miel nde to sali wana en tout cas na bana na papa biso nous tous ensemble to kolia mo comme dessert et vous ala penza bien mokolo pe leki ya solo nzambe a continuer ko sa biso bolamu bande konanga ito bosa na te ko kabali solo to lobeli solo malamu awa to bomba ngote to kabola ngo maman en tout cas kaba penza video oyo kabola penza li solo oyo meka ko commenter pe et vous ala biso penza bolamu ebele awa to ndima na biso nyonso soko moni penza ya neloko moko boye et singe na biso bongisa to améliorer maman ko se genete koma en tout cas to ko bongisa soki poza na recette moko eza moi kokoso moi compliqué pour na yo ko se genete comme la biso to yeba ndeni to ko bongama pour na ko lamba penza ba bilubu mususu to ke nango kaka malembe malembe na ngolo a nzambe ya solo penza to commenter to like video to share hein et osa la penza biso bolamu ebele nzambe apambola moko na biso tokutani vraiment bala sima bye bye.